il y a bien kabel ya mabe ezalaka déjà te de so bapesi yo cadeau ya kabel ezala sûr que kabel yango ezala kaka bien mama joli lola bisous bisous donc bandeko na nga bapapa na nga place boza bafrère na ngai vraiment bozala motema wana fin de l'année année mobimba même si opesaki mwasi cadeau ezalaka na fin de l'année te cadeau na anniversaire cadeau même à l'occasion de rien donc kaka boy ovandi no kaka boy omoni ke bamikolo yango mwasi asepelisi yo mpe mwa mingi et tout ovandi okoki kosala mpe mwasi okopesa mpe mwasi cadeau ya bien okokende mpe osombele parfum ya bien okokende mpe osombele mwa rouge à lèvre bien nyonso eza kaka cadeau balobaka geste nde moto ekontaka bandeko nanga mais lokola toza na temps ya bakabelu omoni chaque likambo nyonso eza na ntango nango ya même bible elobi yango donc omoni bana na biso toboti lelo oyo bana oyo ya ba 2000 oyo boremake ke monde ezo évolue mpo bana na biso ya mikolo baza ndenge mosusu so tokompare bana mikolo oyo na bana oyo ya bakalakala wana différence eza makasi moto akocontredire nga aza te lelo tokomi na monde ya internet bandeko nanga pour dire que monde ezo évolue plus monde ezo évolue makambo mpe ezo changer et makambo loko ezo changer lelo na nde toza boye na minute oyo 2020 eza temps ya bakabelo bandeko nanga eza temps ya kokende kolata basynthétique te eza temps ya kokende kolata banaturel te na titre na bomona nakomi mwasi nde kabelo mwasi nde kabelo ya original n'importe quel kabelo te po la cité so bayeli o kabelo donc il a si ke ezaka kabelo malonga non mwasi nde kabelo mais kabelo ngo il faut ça la kabelo ya original mama souci kabelo ya original mama souci mabanzila je te jure kabelo tango eza original bandeko au monde elongi pe bimaka kitoko to so lati yango ba moko changer elongi ba moko ebimisio belle ba moko na mobali kutana omono ka boye asepeli mbala moko do ba papa bo pesa ba maman ba cadeau et puis ba maman bo ça appelle la même chose et ça vice versa et ça caractère que papa ka fois pesa maman cadeau mais maman biso ba maman pe to luka ba cadeau ya ko pesa ba papa na biso o ko kende pe luki tonde zimoka bien tonde zimoka propre bien o someli ma papa o ko luka pe moi déodorant bien moi parfum bien papa o se plat toujours moi tricot moi iloko kaka geste comme te contaka il faut pas que il faut ça chercher so bandeni non moi eloko kaka opesi et puis ba maman na biso ba bota biso ba maman ba bota biso na mokili lelo oyo nga Olga so naza Olga so boyebi nga eza pona maman moko boye o andima ko bomba nga 9 mois na libumu o andima ki kolamuka ba butu bino boyebi pasi ya bokola donc ba mama bongo ba mama oyo tokoki ko bosa na te bandeko nanga même si asa mama wa bota yo te mais mama wa bokoli yo asa ka mama bandeko nanga cadeau et ça la bien vraiment cadeau maman Patricia Genez, on est makambo. Jeune millionnaire. Ta presse attend nous autres non Pierre, nous faisons ligne garçon. À cause ça et on est coach Gisno. Yo kate, to pense ko coach Gisno. Action. Coach Gisno mkonza tempo. Donc ye attends na tempo c'est le kama banga qui cause ici là. Ya mutu te akana na Londres. Siko les amis de Olivier Bizao. On sert ba tempo ça la bateau aw. Ate beti 10 ans. Na yebiso solution longue monani juste no vite. Et ça produit ou eso longola ba tempo ba na Congo no so ba yebi. Juste no vite. Dina kuti fo maman ne la joki Daniel. Na yebi sengelo. Ndamu ne dina. Totonge na sinoko kosa kabananga. Siko sexanga ilindo. Nene, omoni ngala ngala ba pona betela oli solo. Na yebi Claude Shepa ya. Moi je recherche Kobe. Donc cadeau et ça la bien marqué c'est ba maman la biso to bossa la bangote moi et loco moi nini et ça la bien surtout la fin de l'année franchement fin de l'année vraiment ça année mo moment ba ki année mo banzamba batelo année mo bimba donc il faut ça na ba tout moko boyo yebi ke tete bato oyo en tout cas il faut pas soit quelque chose na part na ba ko zanga te meilleur ami na yo bande ko so na meilleur ami au luclier moi cadeau et bien yepe meilleur ami wana pe adokile moi cadeau bien et ça la bien makasi ba mindele basala rango ya bandeko ba mindele basala même na musala ba mindele basala rango et na tamo bona na musala bandeko na omona o ya pesi o cadeau o pe pesi muninga cadeau maman Patricia Lututu bonsoir maman Patricia maman Amelia
oh chita nde makam kande olobi maman na ngai donc bozo mona ko pesa ba cadeau et ça très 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 bien bana coûte déjà le 25 bande konanga le 25 décembre za jour à bana to luka déjà ba magasin gloire à Dieu par la grâce de ba magasin fongwami ba boutique fongwami to luka cadeau ya kitoko pona bana na biso pona opesa bango le 25 moi na peta en classe pour le 25 des vacances donc après vacances moi na ok beta li solo ah maman sombela inga boye maman pesa kinga boye mon et ça la paie bien ata papa sombela inga boye et papa sala inga boye et ça la bien makasi pour moi na azala na complexité ok des classes boye baninga ba obeta baso beta ma solo et déjà vacances déjà to bossa na pour déjà vacances mingi ba ok des vacances te ata ko to bilinga te déjà nga boye vacances rien na ba ki on déjà to offrande mais na luka ba na ba cadeau bien pour baza la l'aise tia bana na l'aise luki bango ba cadeau bien pour tant ba kozonga classe baza na eloko ya kobeta baza na lisolo baza ba yeba ke non to sala ki boy même si to ke ba vacances misika te obimisi moi bana ata okika place ba place moko boy un peu à part quoi ba place moko boy okika ba place luki ba place moko boke bo lexi journée et ko sala bien makasi pona bato oba osana ndako le 25 sala bana ba gâteau osali bana biloko ya kolia biloko ya biloko osala chaque jour te non moni jour ba fête bon le kolanga na sala effort ya osala biloko oyo na sala tout le temps chaque jour te biloko mo un peu à part moni bana bita ndeka otandela mesa na yo et tout mona asepeli donc siko pona tant que bana nzambe bande konanga maman Pélagie Rose. Bonsoir maman Pélagie. Merci beaucoup maman Pélagie Rose Mwimba Bolingo, merci. Déjà ta hôtel cha kombo Bolingo, déjà c'est osa pa mota Bolingo. Merci beaucoup. Donc bande konanga, na ba oloba tant que ban ensemble on to lobili comme ma famille, il y a ba camarades, il y a ba couple et tout. Siko to kina nous tant que ban ensemble. Tant que ban ensemble fin de l'année ngo bande konanga. Nzamba batili biso ane mobimba. Combien de personnes batiki biso bande konanga? Combien de personnes va koufi surtout année 2020 année ma B. Combien de personnes va koufi ba ke combien o biso to yebi o ngana yebo yo yebi bande konanga. Donc maman Patricia de Toto. Ça maman Patricia de voilà maman Liane Ebel. Bonsoir. Donc bande konanga na ba oloba tant que bana ensemble to salani o vandi o tali ate nzamba batelinga vraiment ane mo bena o pesa yeni maman Charlotte maman na biso maman Charlotte azana konti moko pardon konti wana eza bien maman Charlotte nzambe akanisela place za abaxilaye mikolo ebele abaxilaye ebele po ba idée a bongo vraiment fausse la kaka na révélation nzambe pozo ba idée a bongo maman afongola konti moko konti wana eza raté ke po akebi nsambo ngwalia non konti wana eza konti moko atini la bana donc ba orphelin ba biloko en Afrique. Avant ba otinda som biloko na poto awa oyebika ndeto bimbo oyebine to sa ba carton akangi ba carton atindi ba orphelin atindi ba veuve là lokola ko ba frère ba biloko wana nyose kuta peu cher en changeant à comment moi chaque mois ataka moi quelque chose na compte wana et so comme moi mingi nde asalaka atindi la ba orphelin bande konanga na ba veuve na Afrique et pour esunga bango et tant maman betela inga lisolo wana maman Charlotte n'a pas été maman mais nino lobé ça très bien et ça bisonyo stoko profiter dans les pamboli wana le coup les a fin de l'année na on me consolana bande konanga ceux qui ba ça d'accord tout tata moi 10 ata moi 20 tout fait nombre bande konanga mbon wana boko pesa ngate bo pesa ngonga été bande konanga maman mami Pemba bonsoir ah maman mami ça bonsoir maman ça va. Maman Lipasa Motangila, ça va? Merci beaucoup maman. Maman Prinel Miyak, maman Prinel Miyak, Leki Nangaï Mia, ça va? Mia Bana Baza bien, bébé Nanga bien. Donc, bande konanga, maman Igete Matobo. Bonsoir maman nangai. Donc dina ba oloba moni ba idée aboye et ça très bien bandeko. Franchement zo bisa bino vérité. Maman ayebisa ingate ke kende ko loba bien non. Mais ngai nem na soki likanisi wana na kanisa donc na moni ke non et ça bien et ça idée bien. Motonyo ça ko profiter na lipamboli.
moto nyonso bandeko na nga yo moso omoni pe ofandi pe toute l'année kode ba famille biologique tisha toyidaka bango tosongaka baboti na biso et tout mais ekoempêche biso te olonga ata mwa 10 euros mwa 20 euros oluki otie na compte wana moto nyonso aza na posa compte wana compte eza na kombo ya mama na biso Charlotte moto nyonso aza na posa compte wana bokomeli kaka na WhatsApp na privé na plus 32 466 18 24 63 na bandeli plus 32 466 18 24 63 ami ya nzambe azwa lokumu. Donc maman Rochevi Kobe, merci beaucoup. Donc attends moi 10 et la si ko aider monto et la cité qu'il faut que ça 100 euros 200 euros faut que ça va monter mon comme belé so ça nango gloire à Dieu au PC mais ce qui compte est ça geste aux sala bande ko biso sotanga Bible ndeko maman o ya pesaka mabonza maman na zaika na ba pièce mais Bible lobby hein tant que ko pesa o azaki nango donc nzambe siko amona ki po apesa ki nyonso oyo azalaki nango totanga la Bible bande ko nanga nyonso oyo azalaki nango to ba pièce wana kaka mwanda mbona ka yango mama na azalaki nango yango pe akena ko pesa pour dire que geste nde mote kontaka omoni so ça les locs zo tapela na motema na yo bande ko o ça appelle eloko avec ton cœur tout ça comme avec ton cœur lipamboli elandaka toujours lipamboli bandeko na ngai mama Cécilia Céleste bonsoir lipamboli bandeko soki ekolanda yo te soki yo okobuka peut-être o ilona kite bana na yo bakobuka ngo bakoko na yo bakobuka ngo bandeko naza na témoignage moko pour naza pa moko c'est bref pour to si ça to conclure si oyo nga na 2017 voilà 2017 Angola na un problème ya mukanda bino boye bi mukanda ya Angola ndeza rapase et tout et nazaki na Luanda kute simba kite ba donc na bundana et tout rien ta bela portugais on a le baka simba te et nazaki obligé ya kokende na province ya papa na biso province na mon place donc place papa na biso papa na nga abotamela donc na kina kuna na mama leki na dine na peso bambote bile na ebisi bino bande konanga na koma na province ya papa na biso na kutana na tokutana na papa moko papa wana bandeko aeda biso à 100% abotala ngaka boye azotala ngaka kaka na aéroport ti a fait asoka courage ya otuna soki naza mwana mama Rose ngabi oui naza mwana na ye bon yo mwana papa lo ngabi oui bandeko na ebisi bino to sala 5 jours na province ya papa bande séjour na biso nyonso donc bayamba biso lokola bana donc bana ya roi lokola ba reine lokola ba princesse voiture place ya bien makambo nyonso pourquoi pona bolamu oyo mama nanga place aza bambote na yebele mama Rose mama nanga asalaka bango bolamu moko boye kala bande kona ko biso toza ba bébé toza bana mike wana toza bana minke mais siko tala nana profiter na lipamboli ezanga nga na kinda e nga na vanda bien to vanda bien nga na mama leki nga to vanda bien place ya bien bandeko blaka pasta na zebi sabino ya bien donc bayamba biso loka ba princesse siko ba princesse bayambla ka bango ndeni donc batia biso à l'aise makambo nyonso à l'aise donc na posa kuta ozonga loin des acquis sous te bande konanga nyonso na profita ki on pourquoi pour na mama pour na bolamu oyo mama asalaka bango déjà kala à l'époque ba famille on a bazaki na bango tuna eloko te nini te mama eda bango et puis tant mama ba o aider bango et ça eba que un jour nga mutu na profiter na lipamboli wana donc pour dire que bolamu pour la rater et le bana maman na biso acheter la merveille bolamu pour la rater bolamu futa kabande konanga so futi o lelote lobite lobi wana kuna eko futa yo so que futi yo e futa bana na yo bande konanga bomoni donc pour dire que nzambe lokola battre biso boya so continue toujours ko battre la biso bande konanga so za moi 10 oza moi 20 oza moi 30 oza moi 50 nyonso ka oza na bande ko benga ngai na kopesa yo numéro ya téléphone pour maman pesa na permission moto nyonso osenga numéro na téléphone na pesa
donc so benginga na opesa numéro de téléphone de maman Charlotte et puis na opesa yo compte wana compte yango eza pa nanga na za compte bancaire wana na opesa na compte wana okotia mbala moko na compte wana eza to opesa nga après na pesa te opesa mbala moko et puis maman Charlotte eza pona yete eza te que maman Charlotte akoliango ausala ngo nini te maman Charlotte au contraire ausansana oyo de chez na compte wana oyo ye moko akosansa nyonso akotinda mbala moko na Afrique pour sunga ba orphelin na ba veuve ba de on a été sûr de faire comprendre ba nyonso bien donc de connaître so za témoin na repesa ya ko kabela ya ko kanisila pe baninga potala déjà awa Jessica nanga Jessica ça va boni papa Livia ça bien baba nanga kuna ça va donc bande konanga tala biso awa to la ta bien to ta ba kabelo bien ba kabelo cher makamunyo sera bien mais to kanisa pe to omoni neto lala to la mukaka bandeko olali olamuki otali pa likolo na se tango to tala likolo o to tala pc bandeko ko bosa na teke et ça quelque part et ça na bato moko boye nde balamuki wana bazo e bakutu place ba bandila te po basata na tite donc aso bate babana ko déjeuner ndeni bakolia nini bazoye bana bango te eza ba orphelin moko boye quelque part bande konanga ok bakufela mama bakufela papa baza na batu te baza na bato oide bango te quelque part eza na batu moko bana moko boye baza na bilamba te donc nde bilamba oyo bana na biso batikaka bande ko to bwaka ngaka na bango bwaka nazo ba mino vérité mais mutu a sala ke na tika bizali wana eza mama nanga mama Rose mama peki sanga eloko wana pona saiki so na boti na zui biloko nyonso na bwaki na bwaki etant na obota so mwana mosusu na ke na so biso biloko mosusu mama peki sanga biloko wana ayebi sanga ata so ibana mosusu ba salela te zwa biloko na nyonso kangi sango sala kolitina na kini tina na Afrique donc mama donc pour dire que tant to za nango boye moi moki onzamba apesaka biso na place obwaka na place osa so nini kangi sango nyonso mokolo omona keno ekoki ata carton moko boye ozwi okangisi otindi kuna na Congo kuna ekoyede ata 2-3 personnes donc c'était ça bandeko nanga les pamboli bandeko bawelaka ngo mo les pamboli bawelaka ngo bandeko nanga les pamboli donc les pamboli bawelaka ngo ozomona photo ça lokola ba soldat donc la mokili baloba nini la vie appartient au courageux d'autant on a courage na yo courage wana pe refuta na moyo yo monta on somona ka te na salabo tika na salabo pona yesu siko tango ba ko prier bande konanga na prière na yo soki ozu problème o salani o ba rappeler ce qu'on nzambe nzambe nanga kaniselanga na sunga ki ba orphelin na sunga ki kutu te poko ko sunga c'est comme si o sunga une fois non o so ba pa o so le yebsa nzambe na sunga ba orphelin nzambe na sunga ba veuve ba tapasi na sunga ba nzambe na mwa moke ongazo ka nzambe na kanisela ba orphelin nzambe yokelanga mawa kanisela na problème na kutana ngo nzambe yokelanga mawa o so rappeler nzambe o yo salaka rappelaka nzambe bande konanga so sala bolamu moko boye rappelaka nzambe alinga ba rappeler nzambe ke nasala boye pona nzambe nasala bo pona yo mo so tango fanda na ndako na yo tango fanda ka vraiment boye kanisa nini yango pesa nasala pona nzambe eloko nini na malonga poko ezaka ko pesa te ezaka ko kabate mais ko déjà bizala mabe ko tika déjà mabe ko kima ko sala mabe ko boya mabe ko boya masumu eza déjà quelque chose osala pona nzambe na yo ko boya ka masumu oyo donc rappeler nzambe nzambe na age na nga o na sana ngo nzambe na kota ka barte nzambe na sala ka boite nzambe na yiba kate nzambe na kosa kate nzambe na boma kate na sala kindumba te nzambe pona ko banga yo Seigneur na sala ka boite ozo rappeler nzambe mama Kalemba Fani rappela ka nzambe ozo rappeler nzambe na tika kotonga pona yo Seigneur na tika kokosa pona yo papa na tika ko boma pona yo nzambe na tika moyibi pona yo Seigneur eloko yo tika pona nzambe yo mo moneke non na ba kokango te na tika ko mela masanga pona yo Seigneur na tika ko filmer pona yo nzambe kaniselanga papa tala eloko boye eloko bona sala ngo pona yo nzambe nanga kaniselanga tala sala boye tala zomsa ki boye c'est comme ça maman Gisèle nangai ozo rappeler nzambe maman Gisèle salaga ngai en tout cas bande konanga
sans kokosa bino nasala ba prière na bongo mo na lobaka na kanga misote nazo ba kanzambe na ngai kanisa surtout ba voyage surtout na ba voyage mo nazo kanzambe na kanisa nga nzambe yo le baki to tambola selon ta volonté nzambe na ngai combien de personnes na âge na ndenge kanzambe salila nga mais pona ko banga yo Seigneur na salaka na kosa bato déjà te na melaka bato te nzambe na ngai mboye nazo rappeler nzambe na ngai nazo rappeler nzambe yo kelanga mawa na salaka kindumba te nzambe na nzela na salaka kindumba te na vida na salaka kindumba te nzambe pona ko banga yo Seigneur ezate pona sa mwasa libala mais ezana pona ko banga yo Seigneur Jésus yo kelanga mawa nzela nazo kende nzambe kende na ngai longo batela nzambe makamu se le kamalamu. C'est comme ça, maman Mia. Oso prier. Okangi mi soute, mais oso loba. Oso solana nzambe na yo. Yango Bible lobby, maman Hélène. Yango Bible lobby, prier sans cesse. Prier. Maman Hélène, et ça m'a c'est vrai. Hein? Et à seule maman Hélène nangaye. Maman Rosine. Amen. Maman Rosine Sassi. Et à solo. Donc, ma comme ça, il y a une Bible, je vais prier sans cesse. Prier sans cesse, ça va être au nom de Jésus, bima vidana, yone, au nom de Jésus, kende musikana, yo kende, bima, naibisi yo kende, nyoso, oya yone, yo mdeli bomana, yo mdoki, nom de Jésus, nakani ba porte nyoso, nakani ni, au nom puissant de Jésus. Ba prière à bon besoin d'attendre na ngobandeko. Mais ça va prier que bon ça on kata on est sur kaka ko benga na bandoki bandeko so tambula selon la volonté de Dieu mama ka muso ba okena onka yango moko ba million mususu bomwe ba mvutima mususu ezokina onka yango moko ezokima po azoba moto bana na nzambe tambula chana moto na nzambe poka nzambe fongola biso miso te ya bandeko poka nzambe fongola ne biso miso molimo te po mona ne to tambula boto ça a déjà protégé. Makila et se protéger à biso jour et nuit. Tant on prie, net au plamurana, tant on prie, nzambe batelanga. Makila no yese singa ngai. Kola makila na yo sepana kinangomba. Yo kela mawa. Banzela na ngai no singa makila na yo. Voiture na opusa. Vola na kosimba. Nzambe ezala ngai te. Ezala yo nzambe. Liboso pesima. Yo kaka nzambe. Bandeko. O prière nyonso muta sala avec foi. Yeba que et ça va résultat malamu. Prière nyonso avec foi bande qu'on a insister et ça va prière au te ko loba to te. Amen maman Jessica et ça peut être dialogue ko prier ça ko dialoguer dans nzambe so solo dans nzambe et ça vraiment important qu'il faut kaka o ba ko sauter de to bunda na mutu non na malembe kaka ozo mais eloko ezala important maman Madeleine Amado Mambimbi bonsoir maman Delphine nanga ndeko nanga Delphine eloko ezala important très important et ça foi kozala na kondima bandeko zala na kondima ke makambo oyo na lobaki na tongo ndenge na prière ki eloko makambo na lobaki na prière zala na kondima ke ekokokisama yo ko tiaka kondima no pa nzambe donc tant déjà lobi ke nzambe na tiki journée na maboko na yo bandeko to prière ka to so loba ka de kam to moko boye ozo loba récitation moko boye donc ozo bande de kam loba moko boye so kanga déjà après comment répéter na yo kaka donc so ba ku sans c'est ça makambo zo loba tete maman Gisèle la salade amen donc ozo prier avec foi rabai papa ya passe là bane boni misanga na lexa moi rabai papa ya foule ni trop c'est rétan papa ok rabai papa maman tu dans le cœur bonsoir maman bon dimanche donc et donc c'est important très important super important et ça foi condiment au moins même geste to so ba on a sengi bandeko to salango en tout cas so tout sami salango geste wana siko tango so bisa 10 € na yo ozo tia na compte wana ya maman Charlotte tango ozo pesa bandeko pesa avec foi ozo pesa yi pe ke non et ndenge na zo pesa 10 € na nga e ko bota bambuma kitoko pesa ngo avec amour et makamunyo so to ça avec amour et ça va bien
pesanga avec amour bandeko zala na kondima ke nzambe le ata lelo te ata lobi te nzambe okanisila yo nzambe okanisila bana na yo kondima bandeko na ngai donc ezali ka yango fin de l'année yango yo et puis eloko na linga naloba mpo na bato oyo balingaka kodefa baninga balingaka kofuta te bandeko nga déjà par la grâce de Dieu na longwa na monde wana avant kala nde naloba toujours ke na banda commerce na âge à 15 ans et ta lelo âge na komi nango na salaka commerce malgré nde na tangaka na banda kotanga mais na toujours koteka et tout déjà eloko eza kati na nga donc eza na makila na nga mais là c'est que na teka presque tout na sala presque tout bandeko na nga et na nyonso na sala eza pe na période moko oyo na banda pe ko defisa biloko bandeko na nga na ba defisa baninga nde ezalaka ko defisi pour monta pesa yo après ba africain pourquoi tozaka mope motema mabe makasi c'est pas bien ndeko na yo ayi a defisi eloko oye kosomba eloko kodefa eloko ntango oye kodefa bandeko ozalaki bien boba oseka mama Patricia mwana bozoseka ozopona bandeko nanga ntango okendaka mpo odefa mpo eza bandeko mosusu peut-être ti lelo basalaka mosala wana badefisaka na bango biloko eza mabe te kodefisa eza mabe te eza réalité mokili eza mabe te bandeko na au contraire tozosungana ntango moninga adefisi yo mpo odefi kali bosungani ti peut-être le qu'on a magasin au niveau de ce combien cash bande konanga mais moninga aye a déficit pour fouta et comme il y a pas de problème pour fouta et comme il y a kofingana pour fouta au comme il y a kofinga mu colombo et c'est ça vraiment normal bandeko tout moment ba kamoni ça va pas comme la fin de l'année conseil gratuit bandeko oza mato ya koyoka ayoka on ne sayebi ka sala makamba bongo to tika biloko wana to tika kuti te ponga franchement nga naza moto mo te ke non na defa ki na zongisa na futa te mais ça mama na noté moto nyonso nga na lobi pete ke na defa te non nga na defa ka so na défi et la sika na futa yo so na sana ngo sur place tende zalara peut-être kuta na delphine boy delphine na te peut-être exemple na ropesa peut-être parfum peut-être maquillage maman Gisèle peut-être so teka so to kuta na ye nazali na mbongo te mama Kalemba fani nazali na mbongo sur place te na wisa mama Kalemba mama Kalemba siko osala randeni oh non na fin du mois futa na pesa 1 mois bandeko yo déjà avant ozwa eloko ya mama Kalemba fani eloko osala ezani otali déjà na osala au calcul sur place bandeko mutu no sayebi combien a touché par mois mutu no sayebi salaire na ye si vous avez raté, vous avez un social, un chômage, vous avez combien de fouta kayo bandeko. Donc, vous avez combien de fouta kayo, vous avez combien de fouta maille, vous fouta courant, vous fouta ndako. Bandeko, zwa et loko, selon la possibilité na yo. Kolingate, ok, au défi moninga, peut-être ça qui m'a boye, il y a 500 ans, il y a période de mon teka basaki. Basaki, on est qui va te voir défendre pour les basaki, moi, cher ma casse. Basaki moussou d'abord 500 €. Basaki moussou c'est qui 400 €. Moussou c'est 300. Donc les moins chers c'est qui 200 €. Et pendant basaki on a baoteka. Maman qui est c'est? Amen maman nangai. Amen. Bande konanga à l'époque on d'abord des fois côté basaki bongo. Au moins saki moko le plus cher et pendant c'est qui 500 €. Ah, maman Kalemba Fanny. Peut-être qu'on a posé ça qu'on a peut-être dans le magasin, et ça qui manque peut-être à 2500 €. Pas ça qu'on a à 500, et ça qui est dans le magasin, on va à 2500. Donc, est-ce que vraiment, ceux qui déjà ont 500 euros au foot à terre, ce qu'on a 2500 dans la bande, au coca, de la sécurité aux sungana. Badef sur ça qui est 500 €. Mandeko, ça qui est 200 € pesani. Ce qu'on monique, oh, il y a 500 au cocaté. Pour au foot, au sala banine belé au sala, au sala dépense mille au sala na fin du mois, au sala ni. Ce qu'on a pour ça kaka, il y a aux sac on a 500. Au gosolande qu'on a yo. Au yebisi maman HD la merveille. Na ça pour ça qui oyo. Mais par rapport à ndena zulaka en tout cas na ko photo na moi mon côté et c'est ça possible on peut s'arrêter 2 mois maman Patricia 2 mois na comme ça au photo ndambo siko et au dépend de maman Patricia ce qui a kolinga ou pas so maman Patricia non il y a pas de problème peut ça ndambo donc mois prochain au peut si
par exemple 150 moi na Rolanda on peut 150 ça le quoi 300 200 na suka on peut ça mbala moko ça le 500 euros bande konanga lobby ou bien moi na Rolanda ce que je contre-temps et là qu'on y basalaka et ça conseil gratuit et là qu'on basala ça que na place au qui mamoto na téléphone na place bana ko changer ba mingongo e comme azo passer bana so ka ba bengi yo pesi téléphone pas moi no bien yo moko komi alors maman n'est pas là on commence à le quoi moi na bandeko n'importe quoi na place ça la bongo solo la ndeko na yo yebisa e mama Rita Joan au monde des aboy mbongo ande to solaki ndeko na nga moi oh non ko futa yo t'as eu problème boy est-ce que ça possible au patienter 10 mois prochain maman Patricia ndemta la soki c'est bon ou pas maman Patricia otala ah ok le quoi tout ça va frier to ko bon na pété pour na mbongo maman Patricia yebisa yo ah ndeko na nga et ça problème était bon on peut essayer ça on va calculer mais ah ouais ça boyer et ça problème était mais mois prochain s'il te plaît ça va vraiment fort au couvrir ce que moi oyo donc la place peut ça 150 on peut ça 150 le cas moi au matin on peut ça 250 pour couvrir paix et pas nanga c'est comme ça maman Delphine nanga ko solo la dialogue au somon dialogue est ça très important même dans les bas la bandeko dialogue même dans ndenge to ça dans ndenge ba copine boyer na ki copinage dialogue solo la maman Patricia so yo aussi loka moninga okimi et le plus grave bande konanga au défi moninga kabelu au défi moninga Peric auquel ils sont qui wapi o comme que c'est la sou moninga na makambu kende za bo Olga Kabelu wana ndebo mona ga wana ah biloko na ine c'est ça nango ya faux ateka le ba Kabelu mabe tala mutema mabe ya ba africain bande ko lisolo na zo betela bina ba Kabelu ha makambo nyonso tosalaki na théâtre wana ba mira esa on appelle ba mbote belé ba mama moindo ba nani Sila Doré bande ko nyonso bomona ki tosali na ba théâtre wana na Angola bande ko histoire vraie ça le kutate histoire vraie na ça ndeko moko a defanga ba Kabelu bande ko oh nga déjà ba Kabelu ko na defisa kangote na pese ba Peric pour la confiance. Yo na déficit en péril pour la confiance pour la manière que ah bon problème est ça malgré la salle à tenir ba exception na makamunyo so ezanga raté so to solara bien na otala bon ah maman Patricia to solane bien il y a pas de problème maman Rita Jean to solara bien il y a pas de problème maman Rita Jean ngana pesi au Peric na motema na malamu na pesi yo lobi OK o bloquer ngana pour comment avant que to bloquer nga tana so benga yo banina ko changer nga ba ngongo au baniko na benga yo boye ozoti la alors maman n'est pas là ah maman n'est pas là après zumba moko ka okati alors oh rappelez alors okati mbala moko n'importe quoi nga basala nga ndeko na bino na basala nga bongo oh non parce que na vana le c'est pas possible moi ça commence ça nanga et le plus grave c'est une bande ko nanga yi la même personne bandeko a comme si a comment que ko sala makambu et pas batuke na teka ba Kabelu mabe oh tous à la bato oh Kabelu mabe mais Kabelu Peric ya moi mabe suki ya moi mabe mais ya ngo ka olata kape ah bandeko tous à la bato tous à la normale déjà nyongo oni ko futa te batikeli ona nyongo na moi bon et ça problème était mbongo moto mutasala rango mais mbongo jamais ko sala moto y a pas de problème donc on a na sali tout na bunda ni vraiment ndenge nyonso nga vraiment bandeko nyonso ba ko témoigner oyo en tout cas oyo reçoit courage à ko témoigner même dans ba commentaire en tout cas bo témoigner même temps na ba ko teka na Hollande na ba ko def sa bandeko na ba ko kende na ba ko l'Afrique na okende ko teka biloko na Afrique na ba ko def sa te na ba ko teka biloko na Afrique na Congo na ba ko teka biloko na Angola mais en même temps na poto na ba ko def sa biloko bandeko nyonso ba defanga biloko na Hollande ba ko témoigner na tika ko sona ata na muto moko te même bato ba futanga mabe na tika ko sona sa bango te bandeko na bato oyo ba tika na ba nyongo na ti lelo ye ba bana na mwana na suka lelo akomi na 8 ans bana na o mususu na 10 ans tous les deux ba botami na Belgique
donc la siki ça ba nyongo déjà kala si lelo bafutanga te bandeko nga Olga na benga na tinda ba message bafutanga bango te na lemba nanga mais na tika oswanisa mutu te mwasi ya Nzambe. Ok, comment on a privé mwasi ya Nzambe? Nisha ndoi Olga na Bundes bandeko nanga histoire vraie dans ce sabino. Combien de personnes batikala na banyongo nanga vu que na ba osa susu Afrique na ba okete ka biloko en Afrique mosiko na ba dans sera tenté moi ok oya boye ok sous Angola oya boye ok kin donc et puis on s'appelle na bana na ndaku à l'époque na zeka na bana mi balé jeune femme que so faire siko na ba commerce et tout bandeko donc mosiko na ba osa ta ya kolanda bata banyongo te lokola bayebi ke mama Olga ko kani kolanda banyongo te Olga ko osenga nyongo te bandeko batu batikala bambongo nanga na Hollande wana bambongo etika donc au moins na paya ko ozotanga kana kayeboy yo zo bonga kana kay heureusement nzamba za bien maman Julia Mbala heureusement par la grâce de Dieu n'a jamais na sala reloko moko bandeko jamais que ne dans sote ka ba kabel boye na te ka kabel na sala kerere wana te pour les gens qui le simbité na yebi ke le roi kabel zo simate mais quelque part qu'on est ko simba nango jamais dans vie na sala eloko moko de la sike tant na bako def sabilo na Hollande na banda ko kene ko te kabilo ko na pe na Angola na banda ko te kabilo ko na pe na Congo na Kin donc bande ko na ta so sangisa donc ya ngo sike ba sala nga moi ning donc tant yo kuna so futi nyongote kuna na Congo c'est bon kuna na Angola c'est bon et loko esunganga makasi bande ko na ya ngwana poso se ka ko def sa kaka oyo kaka ndeka to ba o def sa wana bande ko jamais okoki ko avancer na vie impossible ata oza matata ndenge ni bande ko okoza na client moko ko sukisa yo donc akosilisa yo mayele okende pera boye ko mbongo na yo moko mais akomine ko finga yo moi za na client moko na Hollande bande bino si bomona na senga mutu mbongo na Hollande à l'époque te wana to sa na Belgique oui wana to Belgique sika mama Patricia na ngai bande ko limbisa na so ke mwa mulai mais esaka pona opesa conseil et ça conseil bande ko nga donc exemple na so pesa ya ngai moko pona meka ko pesa bande ko mosusu conseil ko sala bongo esala ka mabete bande ko esa loko aboye na déficit et loko tana bengi yo et puis na ko bengo après 2 mois mais nyonga na to yokana ki ofutanga après 1 mois na lexi 1 mois na moni ofutite na zeli 2e mois na moni fin du mois bona sali nini fona bengati na bengi yo kingandi mais boni ça va mais mbongo wana kasi neni olga ko sakana ngate mbongo ese ngomna yako luka yo nga yebi ndako na yo ndo yako luka ngati nga Nzambe la bomoy na vie na ebite sosi na loba bongo sosi na silika bongo bande ko jour na ba mo aletiko na jona panza na téléphone na panza ta moninga mwasi ake peso réponse ya bongo na mona ite malgré to sambelaka mais oyo bangole balobaka bouze de confiance so moi sango pesa ko esaki kwa bouze de confiance na place ko loba na ndeko na limbisa nga Olga limbisa nga ina na so ki contretemps moni moi patient na ko même pas ko benga yo na so ki contretemps limbisa nga en tout cas total moni to ko fin de mois boy maman ça na moi patience yo ya ko loba nga nini ke oh non Olga kasi nga yebi ndako na yo ngona lukaki yo bandeko nga lo babo bilo si omona pe na so na telefone na bongama nanu bandeko na lo bana mungo kauka na ganga donc et puis esuka wana te pona lo bane sali bo na préféré ko biso mbale kacho yo pesa la réponse yo ko binani donc pona se kaka le roi le ballon na malembe ozomona nga zoba yo pesa la réponse lokola yo yebinda kuna ngate ngamu na yebinda kuna yo madame na kombo nga sa na siliki na kombo na lo ba peli susute na ko be ka madame na bi se madame ngamu na yebi kombo na yo nazo ya wana comme ça oko kata nga mike lokola yo mono sa gang ka filme oko laksanga gang ka filme fara na téléphone ko simba te madame nazo ya wana bandeko na
donc voiture jour encore ya nzamba saka nzamba mawa po déjà kanda na saki nango modèle na pousser la voiture wana mobile na ngai na ndako te na benga mobile na nzela na bisi papa ya je ne kama ngo ke de pas mutu boye landanga kuna et tout papa ya je kutu mais ozo ke de bon point pour na ba uganga mobile na ngai ayibinga déjà ayebanga abiki na sona so ganga makasi lakini na za penza déjà monté et la sike za pa ba kanda oya suka na yebisi papa ya je eko simba kutu tina zela yo landanga kuna bande konanga na kenda mobile na ngai landanga kuna makamu to sala kuna na biki wa futa te na sonné rien nzambe merci mobile na yazaki na musala na vandika na voiture na bite lelo amata kita yaba na sa porte na zolo ba yozela o mato kita neto sa Afrique mo na Afrique neto gangaka ngana sala makamwana na poto na bi yozo sakana et puis nga siko avantage nga ata na siliki ndeni na finga ka batute ke na finga nyama na yo ni tete nga bongo te nga on va donner vérité na ko expliquer yonde bandeko mobali na ye tango azo gare kaka voiture boye et le quand même pas une minute mobali na ngape na ndenge pa koma wana donc biso so koma ensemble bandeko na mobali na ye na mobali na nga koma presque air moko po mobali na yo fanda banda te il faut foncer la porte foncer la porte to kota sikoyo na ebisi bino ke mbongo obimate pona ebisa ke okokata nga mike lokola yo pesi nga réponse wana ke yo yebi ndako na nga te nga na luka ke donga la singa za zoba ok d'accord problème ezate osaka na deux solutions soit ozongisi nga sac ozongisi sac na o sac na nga ou opesi nga mbongo osaka na deux solutions donc osaka na solution mosusu te mama na loba babandeko na ganga na sala nyonso mobile na ye par respect bimo boye bimba ba se respectera balinga ba problème te muta bimisa 350 € ezaki mobile na ye sur place hein mobile na bimisa 350 € apesa biso bande boza na place na biso bateki surtout bande konoso ba def ça vraiment courage na bino nyonso courage pour esa facilité bota la siko bongo et c'est ça vraiment normal siko lobby muta bongo tango okenda ko lobani ke olga za sale comportement mutabongo lobi akoyebisa bato nini nde moko ya perike odefinga perike ndeko yo moko na conscience oyebi ke odefanga perike olinga kofuta mbongo te okenda mpona bapesa yo perike mpona confiance ok obandisi kokosela bato makambo mama Patricia et c'est ça vraiment normal perike oyo moko mpenza olataka mpo nga déjà kote kuta faux tobosana kutu likama tosotanga mpo nga ateka biloko afo te ebana o ndenge naki eteka bakabelo afonga mo mokonzi ya kabelo nga mona linga bafo te ebana na ndenge donc likama aja ya bafo wana kutu ko eza basujet moko kutu nalinga kutu nakolekisa ata une minute nanga tenake swana nake kodiscute mpo na bakoloba kabeli nanga eza ya frère nasalaka yango te mpo so natekaka biloko afo bato nyonso bandeko nyonso basomba biloko epa nanga bango moko nde moto bakokoma kaka mama olga kabeli no kutu esalaki boye ezongisaki boye lokola nazwaka nanga biloko ya baréclamation ya bongo te conscience nanga ezala tranquille nalalaka na kimia nalamuka na kimia mais sikoyo yo na motema mabe na yo olingi kofuta nyongo te mais ozozwa susu courage ya kokende kokoselanga makambo pourkui mpo kimiselanga bacliente mpo kaka bato basomba na bango biloko te mama blandine mpoto est-ce que ça normal? Et c'est ça vraiment normal bandeko nanga. Au défi moninga eloko jour oya ko defa periki wana. Otobaro seka. Ezaki na ndenga gentillesse hein. Ezaki na kutu la sala même na mwa biloko to lia pe. To lia ana ndako nanga bandeko. Wana siko ya periki. Ezaki susu teke ngana kene pona loba ngana vi nanga na kolonga na suma kolona nga oyo te. Na ke defa motelo na ndako na ye. Depuis makamwa moi sona salanga yamba loba mo malheur ezaka bien na vie moi na moi sona makamwa salanga eza lokwa délivrance pona nga ezaka délivrance moi sona a délivranga yep am tapesanga courage moi sona apesanga ba courage ebele hein moi siwana oya finga oya loba na ngake ngati na yeko lukayo apesanga courage okefunga boutique na ngola pour commencer sona funga boutique na nga ya ngola na parfumerie et ça qui pour moi siwana pour à partir na yene na soka décision que na def ça lisusu te
na lobaki atandenge ni na ko defisa susu na vinanga na tiaka pa monoko na sebo na mabele na loba te likambo ça na tango nango eloko nyonso ça na débit eza pe na suka nango de toutes les façons na teka na pe na Afrique mais pourquoi la réunion makolanda bata poto oyo o bazaka sondeni non donc lokola salinga boye na bisa mobile na papa nche au moins des abo moi si oyo après c'est un courage c'est bien et ça problème était la moni tout ça quelque chose en Afrique na place que na rane na kenda na zozonga to font la pende loko comme ça c'est bon à partir de makambo na ndena kena font la boutique na kena pe font la parfumerie na ngola bon moni donc un mot malheur ça va bien parce que moi si on me expliquer bino yes ko yo relation tout ça va bien donc le rat tout ça va bien après ça par confiance bien aya na ndako nanga ngatu na kenda me yemu ta ya na ndako nanga jour aya pa nanga to lié na kepe na lambi semoule to lié ensemble to meli ba ji to seki bande kwata yo moko vraiment oko vanda te okanisi ata jour oyo ko defa perruque wana oko kanisa te que non jour en Olga ça chantier hein pour le baka ngopé hein o lo baka ngopé place ça soko olanda vidéo yo ndeko nyonso to sala na mokili oyo efuta na mokili oyo po olobaka ngo olobaka Olga vraiment continuer Olga ça gentil makasi hein so lelo bosana ke Olga ça gentil makasi o bosana ke Olga ya makabato bien ndako na ye o bosana ke Olga a senga bato baningote o bosana ke Olga ataka bato ndingo kimia calme o bosana fleur à lelo o yebi fleur à lelo yo yebi depuis Angola yo to ko témoigner Maman Florence, yo depuis Angola, oyebi. C'est pourquoi mon thème maman bébé maman Fifi Mwaka. Maman Blandine Poto, pourquoi? Tout me ka ko changer bande konanga. Si on a 8 ans on nyon, so na ça va périr qui na fa na la kisa. Mais si on a 8 ans on nyon so bande konanga, et ça ka pour na pe sa conseil, pour na et ça exhortation en même temps, tout changer bande konanga. Maman Charlotte a été qui biso na moi. Maman Charlotte a été qui biso sur pour changer sur le changement que ko changer ça bien ko tika mabe ça bien maman Charlotte après ça même témoignage na lelo bandeko na prière à lelo mutunyo so na posa ya kona na maté ya maman Charlotte bon revoir vidéo ya moi direct tout ça qui na moi na maman Charlotte ate ya ki ngope hein que to longa to ki mama be to ki mama sumu bandeko nanga baki dianfuka kaka ndenge mama biso blani na lobi baki dianfuka raison pour laquelle nakenda Nangola et on bomoni na ça muta théâtre té bande komi batuna ki maman on ça la théâtre bande on ça na théâtre té ça va jouer na Miraesa ça va jouer na maman Moindo pour ba ça ba actrice makasi hein Miraesa moi na maman Antoinette bandeko Miraesa lobi mais Olga ça là no théâtre oza makasi hein ngabite et ça pour passer un rôle na rapport ba rôle nyonso nga sala o ba théâtre no so sala ba 3 pièces 3 théâtres donc tous les 3 nga ça qui toujours commerçante et na yebisa ki yé que et ça normal na incarner rôle na bien pour botie nga commerçante et ça normal nga ça commerçante so botie nga rôle mo boye que na jouer commerçante bande kota yo moko ata bino moko na jouer bien très bien trop même pour na côté ça esprit que na ça ka moko ça réel ça vrai so na côté esprit na jouer na bien ba et ça même maman nani maman étoile na peso pe mambote belé maman étoile fait la même chose en tout cas yo faut ka théâtre yo pe tete faut théâtre habiter nga za muta théâtre té nga sa commerçante au ba théâtre na salon ça to so pe sa conseil et en même temps to sa pub ya ba kabel nanga mais ça na ko que ça théâtre té de temps à l'autre na bisa même en silozolo bon mon atalate to ça moi il mo vite fait na en silozolo na pese pe bambo tebele et la cité que na comme muta théâtre no bien so na sali bon la sina ça muta théâtre té mais na sala ngo et ça pour na pub donc c'est un peu ça dans bande kona to tika bisali wana so ko défi moninga eloko pour na ko conclure au défi moninga eloko futa ina kimia ko defa et ça problème té mais tant au défi futa nisha tant au défi futa
bande konanga yonde ko oyo sala so pe o continuera so pe otika na yebite po na linga so oyoka makamu na yete na linga te donc soki o sala kango nzamba limbisa yo po yo mona motema no yebike kabelo wana eza vrai kabelo po la takango kabelo ngo lokolo la taka perike yango la sike perike wana déjà bambula se leki eza makambo ya lelo te bande konanga makambo wana se leka déjà bambula nyonso ozala toujours na perike wana la sike kabelo wana eza vrai mais nzamba limbisa yo kosala yango te ndeko nanga ntango odefi moninga olingi kofuta ye te yo moko oyebi ke olingi nde kofuta ye te eza te mpo ozanga mbongo mpo osalaka na yo osalaka na loba oyebi oyo nayebisa yo na telefone nasala tu na loba epuis nayebisa yo lokolo omoni ke ofuta te tikala na mbongo yango lia mbongo yango malamu ntango nalobaki bongo kosa te nalobaki yango na esengo non eza motoki nanga bandeko nanga nde namataka bavion wana inde eza très dangereux inde balingaka na bango baafricain te bandeko balingaka baafricain te na inde baindien balingaka na bango baafricain te baindien sikobota bariske ya bongo totikaka bana na biso otiki mobali na yo otiki famille na yo ke kuna na inde kuna musika langi kutu deja bozose comprendre kutu na langi te soki problème donc eza bariske ya vie tozozwaka bariske mpo bana balia ta mwa eloko ofuta ta mwa na classe sikoyo yo omoni ke non nga na kabilaki yo perike omoni ke obimi nogangi ya filme omoni ke yo nde oza yo problème eza te tikanga tranquille tikanga na vie nanga naloba déjà lia mbongo yango sala nango soki mpe loko omonaki ke mbongo wana yango obongisa vie na yo lia mbongo yango malamu mais tikanga nde tranquille problème nanga tika nde kotanga kombo nanga de gauche à droite tikanga tranquille bandeko nanga donc c'était ça yango omonaki tosali kidiamfuka wana eza histoire vrai mama Gisèle eza histoire vrai kidiamfuka wana eza makambo ekombela ngai moko bandeko nanga c'est vrai que boyebi ka théâtre nde ezalaka tobakisaki mwa biloko ya mike mais et puis même conclusion nango ke si la asukaki mabe vi na ye esukaki mabe etu nga nazalaka nanga ndoki te naza na eloko wana te bandeko nanga naa misala mabe te na eza te ke motu wana vi na ye osuka mabe te eza leçon tolingaki kopesa na théâtre wana kidiamfuka bandeko nanga bopartage nini wana natiaki mwa ndambo wana natiaki na page so bozwi moye bopartage po eteya mpe bato mosusu ozomona eza façon ya koteya bato donc so bozwi bokoti na page nanga bomonika nini wana kidiamfuka wana oyo natiaki ndambo wana bopartage po epesa mpe bato mosusu en tout cas bakidiamfuka nyonso na pokwa lelo na boto lelo nazopesa bino conseil ezala gratuit mais soki omoni moto apesi yo conseil lasiki alingi yo bandeko nanga botika vie wana eza vie ya mabe vie wana esambusaka bato vie wana esisaka valeur ya moto yo mwasi kitoko mwasi omona kosa mwasi ya libala omona oza mpe na bana mama ya bana bakoma kofinga yo na banzela mpo nga so nazalaki mwana mabe so nazalaki mwasi ya mabe même nde nazobetaka lisolo nako otanga mpe kombo na ye nalobi mpe na adresse na ye na place azalaka mais loko eza caractère nanga te donc nasala nanga yango te mpo nazalaka bongo te nakokoma bongo te mpo na internet non donc place aza akoyoka mpo alandaka ndenga mpe na faux compte na ye asala alandaka nga donc place aza ayoki yebake nde nalobaki na yo ke tikala na mbongo wana soki oza mayele lukanga oyebi ndako nanga très bien oyebi adresse nanga lukanga oya kofuta mbongo nanga na kimia ozwaki perike nanga na kimia ya kofuta mpe mbongo nanga na kimia mpo na bandeko nyonso basalaka epai ya bato mosusu lisusu oyo badefaka biloko epai bato mosusu badefaka bilamba basaki bachaussure soki nini oyo badefaka peut-être mpe bakabelo epai bato mosusu botika bizaleli wana fleur alelo botika ce n'est pas bien soki odefi moninga futa e voyage eza pasi bandeko bavoyage oka tosalaka oyo eza très difficile combien de personnes oyo babanda bavoyage batika po bato mosusu basala makambo na loyenge so monika olga kabelo ngape bakoteka bakabelo ngape oyebi pasi olga kabelo amonana te po ateka bakabelo wana oyebi na yo te mais malanda ngombe omonika olga kabelo soki aleki na direct alataka bien periki kitoko makambo pasi oyo olga kabelo amonaka oyebi yango te oyebi na yo te siko ntango okende kosala yango obandi kokende kosoma mpe bakabelo yango ntango komona siko réalité okosala nini okotika mingi bandeko mingi onga nayebi ezaka bakabelo te même période ya basaki wana baoteka basaki combien de personnes bakomaki koteka basaki batika basuka wapi bilamba na bandi bilamba
Batunio, c'est comme qui bilamba. Combien de personnes? Batika là-bas. C'est la Turquie. Natika. Combien de personnes batika? Donc, c'est quoi? Kabelo. Pareil. Donc, on a combien de Kabelo? Nous avons tout le monde qui donc, Kabelo. Et comment tu sais comme Kabelo. Na sekananga na ndako na mona sekananga kola na moto ça na problème était mais ça va monde bien bon donc ce qui au défara quelque part de konanga zongisa futa donc comme à la fin de l'année kolinga éviter vraiment kokota na nyongwa moto éviter le ko na bande konanga so ça na nyongwa moto wana oyebi pa que non ozo okokate ou bien so indeni benga moto wana na téléphone tika surtout likamba ko kima téléphone ngalo na ina makasi. Et ça que aux gens n'ont pas alors qui manga les sous ou bien ils manquent de respect et là qu'on a supporté en côté et puis n'a pas ça on monte que n'a pas ça yo et dit au bas au fin ngai bon on a moyo ya ko manquer de respect et là qu'on a dit maka ngote bande konanga na ndi maka nanga nyonso mais là qu'on a dit maka te na vie nanga et ça moto ya ko manquer de respect na lo barelo ko moko loko la nga respect ta batu ngapa na parna c'est la ramutu de retour azong c'est la respect donc quand on a des ça qui est loko na des ça qui avec beaucoup de respect wana kala makamba kala na ba de ça batu na respect donc yope zong c'est la respect so au foot il y a pas de problème pesa ngata explication le kuta problème ça te me pesa ngande respect bande ko donc c'était ça wa ça mato ya koyoka ayoka bakidia fuka ko ça kidia fuka moi si vraiment surtout moi c'est libala mama ya bana ata ça moi c'est libala te. Attends, ça maman, ça la banate. Tant que moi si c'est respectable. Moi si ça a mis sa valeur, au gros ça qui dit en foucate. Comme on a Jésus sonné ma belle maman Christelle Domingo. Bonsoir maman Christelle Domingo. Ça va maman Christelle. Comme on a Jésus sonné ma belle bande konanga, ba ben a qui dit en fouca. Et c'est ça bien. Ponga bande ko o ba ça baba, mais bata Hollande wana, bata Hollande batika na nyona, ben a ba qui dit en fouca. Soit tu m'as un message de temps à l'autre, et moi, son enfant dit, n'a-t-il la robe, mais c'est pas ça bon, on a. Bon, pour la rater, ça bon à calmer, et ça va héros, à l'époque, on va héros. N'a bien un bamba qui dit en fou, mais c'est moi, ça dit, yo, ça qui dit en fou, comme on a eu beaucoup tout. Bah, message n'a-t-il la battu en wana. C'est quoi bien un qui dit en fou, c'est ça bien. Tout le monde a vu un qui dit en fou, tout le monde, tout le qui dit en fou, au défi fouta. Ce qui va nous amener au foot. Ok boy ok defa bon na banque o defa so ke loko ne ok defa kuna so iwapo ok defa la ngo eso futa kate mais pourquoi te ya mondele so futa ya ndeko na yo africaine loko la yo o lingo futa te poani do yo so linga ka muninga kwea na ye kaka pota ok defa loko muninga yo mo déjà mutuna yo o yeba te ke o sa na ba problème belé chaque fin du mois o sa na ba problème si on a pas problème na tika ok ne ko defa. Donc c'était ça maman Patricia ça conseil en tout cas nga batu nyonso balinga ofuta banyongo na ngate banyongo na ngakala wana ya Hollande wana bande ko nga boyebi bande ko nyonso bayebi ba o batana banyongo na bayebi na komela ka bango na tila ba message na le ba toujours que ça mbongo na nga il faut pas futa nga na le ba ngo po ça mbongo mutoki na ça passe na nga Turquie wana bangomba ti batu bayebi o ba kinaka Turquie bayebi bangomba wana Turquie Italie na ba ke ne pe Italie na ba la Italie ko ke ne Italie moye za kana Italie bandeko taka na ete ko ke ne Italie na ba zemi na ta zemi ya munene mwana nga o ya suko ezanga mukida bota ina Italie aneli o ya suka o tala zemi me ngai wana na ke commerce na ke luka bloko siko na ba zemi na nga boye na pasi na oyo ki na ngata mawate malgré ba zemi na nga bongo na nyokwami oyo kata muninga mawate olga vraiment mawa na munoko boy ba lo bakana bango ma so kilo mawa mawa na zem ba ki Italie uti ba Italie olga sama kasi olga sama kasi mais siko o futa mbongo e ko o kanisa teke olga sama kasi na def sarate mama fifi mwaka sama kamakala na def sarasu soutien ata ku tuzo ba on a préféré na ke kayo mundele na def sarasu soutien. Et là, ma maman fifi. Ma père qui n'est pas kala mingi, te a père qui ça ma il y a 3 ans passé. Moi je suis défendre père connaît ça ma 3 ans passé. Mais nga def ça raté maman fifi, nga def ça na def ça raté. Na le baso ko def ça na so ma kamba kala ça ma ça histoire ba bossa na ngote histoire ba efasa ngote.
Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandignon so, ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Maman la zana, chaîne de chaque kitoko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni a danger. Donc ba ça dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Maman la zana, chaîne de chaque kitoko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni a danger. Donc ba ça dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss.